yone sengo imapamboli bana bino erumela seko asetone sengo bokalela nzambe ilongeza lisenga biso kati na libala émission na bino émission na biso émission na bayebanso baza kati na libala pe baza komibongisa mpona kokota kati na libala tolobelaka nini na émission na biso tolobelaka sur baréalité ya mabala me topesaka solution oyo eutaka epai na yesu kristo topesi bino mbote bino bayebanso boza kolanda biso na kati na bandako na bino boza kolanda biso na bachambre na bino bisika boza kolanda biso na facebook na youtube ya biso kati na libala esika nyonso bozali topesi bino mbote lelo tolakaki bino ete na mbala oyo tokolobela likonzi to makonzi oyo esimba mabala mpona yango nayambi mpona bino baya bino bomesana komonana na bango ntango nyonso wana na baluki na mopanzi napesi ya paster Emery Iyafo mbote paster lelo tomoni yo moko naza na nunga moko lelo oza nanu yo moko mosungi na ngai aye lelo te makambo ebele mais azali na biso elongo wana topesi mama Abigail Iyafo mbote esika asali na mopanzi koto oyo tozali na couple oyo mpe boyeba bomesana bomonaka bango wana tomoni mama Sylvie na papa Max Kudianana topesi bino mbote docteur mikolo ebele mama Sylvie oza malamu lelo tolakaki bino ete na mbala oyo tokolobela likonzi to makonzi oyo esimbi mabala na biso na ya bino bayeba kokota na kati question na biso ya liboso ezali ete na baluki pa paster Emery likonzi to makonzi eza vraiment nini? Bon, merci pour la parole topesi ngai lelo lisusu na kati na libala ezali lokola ndako libala ekoki kozala pe lokola kiti kiti neti na vandi boye kiti lokola ofandi boye eza na makonzi efandisi kiti wana eza na makolo ya kiti epuis na ndako eza na bapilier tobengana na français bapilier oyo ke ndako efandi likolo na yango po soki yango eza te ndako ekokweya soki pe likolo moko ya kiti ezali te oyebi ndenge ezali kiti ezangi équilibre ekokweya ekobukana libala pe eza ndenge moko na kati ya libala eza na makonzi esimbi libala soki yango ezali te likonzi soki ezali te ou makonzi ya libala ezali te ata moko ezali te équilibre ya libala pe eza te stabilité pe ezali te biso toza na posa eke mabala na biso ezala stable toza na posa ete mabala na biso ezala équilibré mais soki makonzi wana ezali te ata moko soki ezangi ou soki moko ezali mokuse koleka mosusu déséquilibre ekokota nyonso ifo ezala ndenge moko moni yango nde esimbi mabala yango likonzi yango esimbi mabala likonzi yango esimbi mabala Dr Max likonzi yango esimbi mabala ezalaka na forme nini to ezalaka esika nini bon wana natangi papa Max compasser akoloba ko mama Sylvie likonzi yango mpo bazolanda biso balingi bakeyeba bisika balikonzi yango ezalaka mpo bayeba na kokende koluka yango sikoyo. Bon, likonzi ezali na forme ya illustration to ndakisa nde yango nando apesi lokola ndako ezala kwa ba colonne to ba nino esi. Alors so na lobi ezaka na esika boye songolo ezala mwa pasi po toloba mais toyi kotanga yango mais yambo totanga yango toluka nano ko comprendre likonzi mondi soki libala ndenge ezali toluka nano ko sosola malamu penza tozobi biso kati na libala ezana eloko moko eza ko yanga na motema na tolobela yango soki nzamba asalaki libala asala ngo pena na tina nini parce que tokomi komona lelo bato bakomi ko perdre sens ya libala ba perdre valeur nango ba perdre tina nango bakomo luka ngo na ba voix nyonso na banzela ta ya mabe
akotaka na libala putain akoti na libala ngo pe ayebi pe ba pilier yango to kolobela awa mais ti napenda o nzambe penda sala ikaka ezaka pona kobota to poka na kolala kolamuka oboti mwana to kolia c'est kolia to ko na restaurant c'est pona kobota penda est-ce que ça ka pona ngo eza ndenge nini penza ozomona tina kwa da réflexion fait banana nwana to ndo otala ndenge nzamba lingi asalaki libala oyo pour être libala to famille parce que faut to comme la niveau wana parce que mutu no sa na famille mutu no sa balité ça c'est important alors asali libota pour elenge la biso na objectif final oyo azanango c'est-à-dire que l'éternité nzamba bongisa biso no poto kende na éternité alors esika ya moto almi lenge la po akoma na éternité nzamba tie famille donc pour banda famille wana atie ba cadre atie kokota na libala atie ba norme pote okoma na suka ya likambongo na kati na nini moninga na bengi nga docteur na sala ba étude de médecine tita na kota na première année oza na G1 na bibi na zo tanga na zo lala te na sala ba nuit blanche na okende boye na examen na obanga parce que na za na objectif moko ke na suka na okoma docteur tina suka na silisi na sali jury nanga ale ba o ba professeur mamite yo pendo longo bani pote okoma yango osomon objectif yango donc c'est avant de prendre de pilier wana mutu faut comprendre tina nzamba sali libala ezali d'abord pote memanga na éternité so libala même na éternité te c'est que au comprendre na nous pété alors ba pilier to lobela pe wana esunga moko na moko po ako comprendre que te na osalela yango po eza na objectif moko na zo atteindre. Les objectifs on les a dans ma belleté. Et dans le colo. Voilà un peu on a colo basi pour ainsi. Bon, nous avons les mêmes questions et pas pasteur Emery parce que les piliers yango ezaka combien? Pour di bosso na tuna ki esika ezali, ba bisinga pasteur docteur Abi, eza ne sika moko te to ko kende to luki ba plier. Siko plier yango eza ndenge ni. Et puis eza combien? Makanisi papa Max a introduit le moko kitoko mosali ya libala moto akela libala nde moto oyo apesa atia makonzi monika ndenge moto asalaka kiti moto asalaka ndako ye nde moto atiaka makonzi po te ndako ekweya te po ndako ebeba te. Nzambe asali libala po ete libala bato bakabwana te po ete divorce ezala te tozomona lelo ba divorce pamba bato parce que bato bazo comprendre te place nini il faut tofandisa libala na biso makonzi nini nango il faut tozwa oyo na kati ya libala makonzi eza ebele me tolingi tokotanga nyonso te na mokolo moko eza ebele ya liboso ezali bomoko bomoko dans likonzi ya liboso kati na libala ezali bomoko o na français babengi l'unité voilà OK donc ezali likonzi moko na Bible Yesu ye moko alobi ngai na tata tozali moko bino pe bozala moko donc soki biso na kati na libala tokoki kozala na bomoko te na kati ya libala yeba keke ezali libala oyo eza kovouer kokende wapi ko beba okweya ezali makambo eza po bomoko eza te siko bomoko yango bato bakomaka ndenge nini Dr Max po babi likonzi ya liboso ezali bomoko siko po tokoma bomoko yo uti na ndako na bino nga na uti epa na biso na uti na éducation na ngai na uti na kolina province na ngai tokutani na katikati na nzela siko bomoko yango ebandaka wapi tokoma bomoko et puis ezwaka biso combien de temps po tokoma bomoko wana motuna malamu penza na le kambwana bomoko eyaka d'abord esengeli na moto esengela miyeba donc oyiko sangana na moto te soki na miyebi na nonga moko te soko miyebi ezalo kwa soki yo yebi ki oza moto oza neti moto oyebi ki soko nga na za moto so na kutana malili moto na esili les choses comprendre nga donc moto faut habiller ba malamu parce que soka sanganya na moto oyo ndenge ni bamba wiko zala pena ilongo o miyebi lokolo miyebi okobala moto oyo na lolenge pe oyo zali parce que au fait ezaka mingi to balaka le reflet de nous-mêmes donc c'est un peu moto oyo azali oyo zo bala tam soko tel na miroir ozomona ndenge ozomimona yango ndaza balobaki eza semblable donc aza lokola yo aza lolenge moko na yo.
Alors tango siko obali esengeli obandako, comment je peux dire, renoncer na ba makambo mosusu po okoma kokisa posa ya moninga. Nalobi libala ezali lokola moi entraînement nzamba tieli biso wana pour na komema biso na lola. OK. Tobosa na ngote. Alors so na yebi ngo zandengo wana akotinga na libala na objectif moko. Rencontrer les besoins de l'autre. C'est-à-dire que si on a continué à libala les alliés, Poutine a les alliés que na kuta na chaque jour na la muki na tongo na mituni moi si nanga posa na ye lelo ezanini. Et là on a encore ça la pote na bomene lengi na sale bolamu. Et là on a okanisa. Alors tant na la muki na tongo sikoyo nga makanisa nanga so wana. Na mitali na nute na tali bomoko ya kandengwana. Yepe kota fanda le bité. O nga pe na ndé na ko sala pote ye pas ala bien. Alors bomoko sikoyo kata mo sali wana complicité wana. Na bomoko wana ndi muke bokoma ah ya surprendre ngana loko boye nga pe na sala loko boye. Ti moke bomoko komi koya. Okomi komi pima yo moko pona ko sepelisa moninga nde moke bongo ezwaka mo attend eza normal parce que côté ba papa wana ozo pesa so ba méthode ba papa ba sala ke bomoko koma na yebi so côté ba papa me bona nzambe moto nyonso bona nzambe nyonso soka yebi ke akomi pima pota libala nezala bien wana boza ko privé ba tumso parce que donc ozo ba mwana nzambe biso kati na libala ezota la religion te ezota la mutu nyonso aza na kati na libala sur ba réalité puis libala wana eza na ba plier nango exactement Maman Sophia mwana nzambe parce que bozo ba pona ba église de Maman Sophia kasi nana za mwana nzambe te nani penda koloba ke aza mwana nzambe te parce que nzambe nde akela ki biso nyonso oyo bato nyonso na oyo andimaka nzambe na oyo andimaka ete aka mwana nzambe toyamba na nzambe toyamba na nzambe alors il faut comprendre que nzambe muta sala ki libala alors asala on ba principe na ye et moto sengeli po azala bien esengeli abanda ko tsa nzambe ba règle mokili oyo tangbola na ba règle oyo nzambe soki lelo mo ebimaka na tongo ebimi na tongo na poka to monyango te eza ba principe établi donc moto nyonso akosala ba principe ya nzambe nde moto wana ko vivre libala nde kitoko donc to kende ndengwana. OK. D'accord, maman Sylvie Koudiana na sekina mom ke ozali kama ngo bakisa no mbaino lobby abana zonga ya pasteur Emery na bakisa vraiment que mena beta CT obeta CT dans le but rencontrer le besoin de l'autre pas le but unité komaka soki unité komaka soki ngai nazoluka na miyebi et puis nazo sala effort na yeba pe mutunga na yeto ko tuna libala alingaka nini tango nazoluka na yeba eoleka par dialogue tango nazosolola na moninga ya libala na koyeba ba besoin na ye par rapport à ba dialogue toujours sala et puis chaque jour je vais faire des efforts pour na yeba ki alingaka nini ngai na côté na nga comme on dit toujours que dans le mariage nous sommes là pour rendre l'autre heureux. Je suis là pour rendre dans nazana pona ko pesa. Alors pour na pesa il faut na yebelo oni na pesa. Alors tant on a bali il faut na yeba besoin ya mobali nanga besoin ya mwasi nanga chaque jour na bando sala ba effort yango plus na koluka na yeba na bando sala o ya lingaka. Alors on a rencontré besoin na yepé azo sala les mêmes efforts que nga et au sala que ya sali o esepelisi nga nga pe na sala esepelisi to kuma siko na complicité makasi to komi na unité makasi au sala pe force et il faut ni salibala. Wana na moni merci beaucoup Maman Sylvie pasteur nazongeli wana moni bazo bala kati ya unité balobeli quoi devenir un on eza quoi devenir un bokoma bomoko et siko na kati ya kokoma na unité wana tozana on a pilier numéro 1 et le koni sous to ko lobela na kati bon makambo tozoloba euti na makanisi na biso te eza makanisi ya nzambe moto asala libala nana ninazonga tozonga kaka wana ye mo moto asala libala yoka ndenge alobaki na Genèse 2:24 alobi mobali moto alobi mobali te tota moto akotika baboti na ye akosangana na mwasi na ye bakokoma moto moko omoni démarche ya nzambe omoni instruction ya nzambe nzambe alobi po ete objectif ya libala nyonso esalema na mokili ezali bato bakoma moko mais démarche ebandi wapi otiki nanu ntango yo otiki baboti na yo oye sikoyo kokangama na mwasi na yo tokomi na deuxième étape et troisième étape nde ifo tokoma moko bo moko wana ezali korejoindre makanisi ya yesu azali kolobaki bino mpe bozala bomoko
Pona nini objectif ya Yesu ezalaki nini? Ezalaki pona kozwa biso tokota na lola. Vous comprendre? Donc démarche ya Nzambe eza yango wana. Mais malheureusement ebele babala bakoma bomoko te. Ebele batika baboti na bango basangana na mwasi mais bakoma bomoko te. Pe bakufa. Ebele bazali awa bazolanda biso. Babalana bavande esika moko mais bakomi nano bomoko te. Donc eza na étape est-ce que na couple na bino bato bozolanda biso est-ce que bosi bokoma bomoko parce que tango to expliquer ndenge kokoma bomoko je vous dis que kozala bobulu ebele bakoma na bango te. Kasi to ke non explication comme que ndenge kokoma bomoko objectif ya libala nyonso il faut tokoma bomoko. OK, d'accord. Bon, bomoko ango nalingi na tuna question moko nakolia nakolata na mbongo bien ndenge ni. Non. Kasi balobi to koma bomoko. Na bomoko ngo senge to bana kati na libala to pilier na biso ya liboso likonzi na biso ya liboso ezali kokoma bomoko. Po tozolo toza na première partie na ya émission na biso to ba likonzi oyo esimbi mabala na biso. Siko to kokoma bomoko eza na mbongo na kolia bomoko na kolata uniforme boye. En tout cas d'apprécier à cause kitoko. Merci. To bomoko na ndenge nini? Maman Sophia. Oui. Omoni tant tokelama na elilingi ya Nzambe. Bomoko o tozoloba pasteur autolobango kolo yeso lobi ngai na tata. Pardon docteur. Na beti c'était pour balandi ya biso kati na libalo bazolanda biso ba mususu balanda kabino ba bibi foto la talokwa docteur Max na mama Sylvie. Yango nde bomoko. Toto zala ndenge mama Bigel azanga na passer. Yango to bito mbeta sete côté ya bomoko wana. Okoki ezaka kana elamba te o ezaka mwana tindo bana kin balobine tuma design bosali kaka pona kolakisa ngo parce que tokola ta pendenge moko boemela kati tamsu boza penda yango te to mona bato pena tamsu na fête ya famille bolati kola pona collation mais boyepe libala to boyeba nini me bolingano muto wana o azu diplôme ngo te to mona ngo pena ba famille tamsu donc eza penda kaka pona ngo te pona elamba kaka te to ko resume ngo te na pona to lati ndenge moko te kasi bomoko oyo wana c'est tout ba étape ndenge na lobby to komaka yango na ba domaine presque nyonso. Cela veut dire quoi? Moko na moko azali ko garder comment je peux dire individualité na ye mais boza bokomi une seule chair c'est un seul être comme personnalité à bino lolenge na bino ya couple na bino ya kozala vous formez bokomi na culture moko bosali culture na bino bosali eza lolenge na bino ya lo bakandonga ko mbali na ye et pour le bosali o ya bino culture ça veut dire bosali échelle de valeurs moko bokomi bino tant c'est pas na bino bolinga ka bokomi da ponctualité eza ba valeur tant c'est pas na bino bolinga corruption te boko za la bino so bouta na famille moko na lobango mingi nga na koli na famille toza malamu tozo éducation ndenge moko mais ngai ta mususu na leki na ngai ya mobalo ya bala paza na tika soki tokutani toza na une seule chair ya sali kuna na oya biso kokanite OK d'accord. ça veut dire que ba échelle de valeur au biso toza nango ta musu ya za nango te parce que yena mwasi na ye pas quitté yola pas quitté mais basali une seule chair na ndenge na bango c'est-à-dire que ba yokani makambo moko bango ba sala ensemble donc unité na biso ezali kotala na ndenge to wuti d'abord nini kuna ndenge to yokani ya kotambola na biso na domaine nyonso ndenge to bando gérer ndako ndenge to bando éducation to pesa na bana no lenge na biso ya kotambola no lenge na biso ya kolata pour le bien ngopé makambo nyonso oyo wapi eza prioritaire pour na biso to sali échelle de valeur na biso to bandi ko sala yango na bomoko akukozwa décision te soki nga nazali te nous sommes to métier ba principe moko boye o to ko violer yango te akozwa décision te po yo za te za pe ki to sali o te to sali toyokani to lobi tala principe to za na yango okobomba moninge loko te ya koyeba makambo nyonso to sali principe na biso oyo nga na ko violer yango te ye pa ko violer yango te voilà. OK namoni maman Sylvie ngo bakisa po ke bi voilà Oui, c'est ça. Les abongo. Passer mbenge nazongi sepa na pili ya mibale non tokomi na mibale te toza na pili ya liboso makambo eza toza na pili ya liboso parce que avant
avant tokoma bomoko tolobaki eza na ba étape eza na ba étape étape ya liboso nzambe atie na mokanda na ye na Biblia alobi faut quitter po okoma na niveau ya bomoko il faut d'abord quitter ordre ya liboso nzambe alobaki l'homme quittera ebele ti lelo baza na kati ya libala mais bakita nano te okokite eza na plusieurs formes ya liboso ezali kokite ndako ya baboti mobali te mwasi te akoki kosala libala na kati ya ndako ya baboti lelo oyo eza na bamessieurs mosusu na bamadame mosusu babalani me baza na epa na famille bon imaginez-vous soki ofandi na kati ya libota na yo moni ngai nakola na mboka nayebi meme banyama epa bagori bamikomboso epa na bango kuna basalaka mpe na ordre banyama na zamba okuta gori oyo azali tata akozala tata jusqu'à ce que bobengana ye mpo tata mosusu aya na kati ya lingoma na ata ozala mobali okomi mutu okosala eloko te na basi nyonso baza wana mpo basi wana baza ya ye jusqu'à ce que bokobengana ye nde gori mosusu azwi bokonzi alors ye mpe bandi koyi na ndako moko batata mibale te nani koloba na ndako moko batata mibale te nakanisi bato bazolanda biso bayoka soki yo olingi okoma mobali okoma obala kite d'abord eloko ya liboso tika ndako ya tata tika ndako ya mama kende kosala oyo ya yo ndako libala na yo na comprendre balandi ya biso kati na libala na kasi na comprendre pasteur azoloba ke kite wana na sens ke na kati na ndako wana na papa na yo aza papa na yo pozo pala ozokoma papa donc na kati ya ndako moko papa mibale te moyen te yo longwa nano kende kosala oyo ya yo libota voilà eloko ya liboso kokite yango wana ya mibale ya kokite pasteur mbekeza na kati na limbola mpe na bakisa moke omoni mpe moto mosusu akozala mpe akite na ye azwi mpe décision ya kokite me mona papa na mama kuna balandi ye lisusu ya kozonga bakomolanda ye fo kokite oyo ntango okite yo oza moboti soki mwana na yo akite tika ye akite akende mpenza po bapapa mibale na ndako moko te ndako moko te po yo mpo bengi yo papa mwana no mpo bengi yo papa baboti balingaka mwana akei mo ozokokengela ye kuna oyeba soki aliaki malamu soki te responsabilité oyebi biso ngai atanga na internat batindaki ngai na internat donc baya kotala ngai na suka baverifie kaka soki odiminue moke to nini mais so otindi mwana na internat otindi ye ti en fait bainternat ezalaki mpe ezalaki kopermettre baboti base séparer mwa moke na mwana ere moko faut se séparer donc soki oza moboti yekola mpe ere moko kose séparer na mwana eza mpe yo moko ozosala stage poso akoli akokende donc yo moko fo bongama ke mwana oyo akokende poso yo moko bongami mpe te donc olingo bake mokola okende komolanda ye komosurveille basalaki mariage neti samedi ya lelo mariage esalami lendi okoverifie bolalaki ndenge nini poso kuna eske oliaki eske mama bokilo no ayaki awo bato afingaki yo awo wana ozolanda ye tika ye akende alia alata soki ndeni baswana kuna soki etali yo te yo fana epa na yo tika bango barenye epa na bango. Ok, merci tozongai pasteur Emery. Alors ya mibale ya kokite il faut quitter dépendance économique financière ya baboti parce que à un moment donné les gens bazo comprendre que soki obali il faut yo moko ozala capable ya koleisa mwasi na yo mwana na bana na yo soki profiter loyer. Or il y a des gens basi bakenda mais oka kaka fils à papa awa moyen eza te tozata na loso te mama tolele lo te eza famille eza baba kosenga na balabala te pasteur non omoni soki okei na bible okotala Jacob avapesa mwasi bana na ye epa na nani Laban pardon avapesa bana na ye epa na Jacob abandaki na koteste ye atala alobi mais est-ce que mwana mobali oyo aye kobala mwana na ngai bien que na ntango wana ezalaki kose permettre ke mwana ya ndeko na yo abala ndeko na yo mais est-ce que akozala capable ya koleisa bango asalisi ye mosala 7 ans
lelo yo bato balingi batuna ta te que yo lingo bala mwana ngai osalaka nini balingi batuna te bali batuna te po baza na foi baza na foi bayebi bien sûr foi ezali epekisi te lobi na kozwa mosala pasteur epekisi te batuna osalaka nini osala nini eza mituna il faut otuna asala atanga aza atanga lelo lobi akokoma moto uti wapi ekolo no nini oza famille nini bazotuna yango mpona kosécuriser bana na bango ke mono nazokende kopesa ye eske bakokende kosunga ye donc tout ça il faut kokite dépendance wana soki obali tika kozongaka nsima mpo eza lelo oyo bato mosusu abali me fufu aleyaka ya mama epo mama wana naluki na epa mama Sylvie modele yo olambaka kitoko wana bana no bamesana na ndenge olambaka me akuta ye na mwasi azolamba bien te soki azongi eza mabe akoliaka fufu eteba ya mwasi na ye fufu eteba ndenge nini akomesana mwana na ngai te soki namoni ke mwasi aza na balakini en tant que mama moboti nakozwa nde mwasi nazwi mwasi nalakisi omoni voilà alinga kolia boye olakisi ye me yalamba kuna ya kolia pana me na méthode oyo kolakisa bino bamama bokilo oya kolakisa na méthode nini wana nakolakisa méthode ya bolingo c'est ça le problème ke mama bokilo mwana babali ape mwana mwana na ngai ya mobali abali ya mwana mwasi lokwa mwana nga mobali abali ye papa mwana ngai olie ke napenda tikaka mwana nga mobali asi abali azongela akoliela nga na ndako mwasi na nga alambaka kitoko te je préfère nakita mwana nga motema po te foyer na bango réussir azala vraiment akite vraiment bake mama ayebi nga na kite nabengine mwana no mwasi na yo na etuni ye mituna ndenge alambaka ata mosu alambaka bon auti na bandako ebele na baculture mpe eza ebele ata mosu ozali moto ya koto oyo obali culture koto bwana elambeli ndenge moko te ayebi limbondo te alors il faut nalakisa bi mobali no alingaka eloko te na ede ye kende kuna meka kolamba ngo boye ekosimba akolia kitoko epi nayebisi mobali zonga lia biloko mwasi no alambaka oya kolia kepa na ngai namoni chéri nalinga bakisa eloko moko omoni kite oyo pasteur azoloba wana eza mpe na biloko wana parce que ngai nazobala mwasi na ngai naobala mama na biso te mama Sophia mwasi na ngai akotikalaka jamais kosala makambo lokwa mama na biso donc moto oyo mama Sophia mituna ya yo ngai mpe baréponse napesa me batespectateur bazolanda biso balobaka ete mwasi ya liboso epa mwana mobali eza mama na ye mobali ya liboso epa mwana mwasi ezali papa na ye na baexemple balobi na oyebi ntango bazoloba na image wana voilà image wana eza na basens mpe péjoratif nango yango nangi na corrige awa lelo yango nangi na beta sete mpona kokorrige yango mpo nani balobaka ndenge wana d'abord parce que eloko ya liboso eza nini papa aza na influence makasi do baparent baza na influence makasi likolo ya bana na bango na oyo etelema balibala elingi koloba nini yango ntango nzambe apesaki mokili alobi multipliez-vous to multipliaka te na kobota bana to multipliaka na bacaractère omoni caractère no mabe oza nango wana bana baozwa yango omoni nde obetaka mama na bango mwana mobali akosala yango omoni ndenge ozokosa mama na bango wana ozwi mwasi mosusu kokamwa te soki mwana mobali asali yango ozomona donc omoni yango wana yango nazoyebisa yo mama Sophia moto abanda omoni mwasi ya Potifar habitude wana azalaki nango wana lelo esalamaka te Joseph wana barasi wana ese multiplia ti lelo ozomona multiplication mpesa uti donc race wana ese multiplie ti lelo donc ntango nzambe azosala multiplication wana omultiplie kaka makambo malamu te bamabeno mpe wana ozomultiplie yango donc yango wana baparent toza na responsabilité monene moko tozongela makambo ya bana toolobela yango tona responsabilité monene mpo bana bakomultiplie na buzoba na biso na malamu na biso bakomultiplie yango alors yo ntango olobaka ke mwasi nani mpo nazongela la question nalobi ke mwana ya mobali alobi ke mwasi na liboso eza mama na ye au fait atali nano abala te na vie référence na ye ya libala eza mama na ye ndenge nya kozala na mwasi na ye donc makambo papa da za kosala na mama na ye
yango pas au risque ça là na makambo azatanga zaka mona mkazo combattre ah papa na biso pena asala mbana biso boye ngala ko sala monter la bosse na tanga okola bo comprendre te abando sala makambo ngo yango bato sala na intercession ba bango ba lien au fait ce sont les habitudes que moi na aye ko liango donc c'est l'instruction qu'il a reçue à la maison. Yango so benga milimo ngo ermo mona mona ngezongi parce que c'est l'instruction et fandi na kati na il faut que Jésus lui-même vienne de programmer ça. Alors c'est exactement babo ça na kababilo kwa ngo mingi auto ça n'importe quoi soko talibana na yo yango nza bazolo bana biso mon peuple périt faute de connaissance. Osée 4:6. Mais j'aime la phrase qui suit. Puisque tu as rejeté la loi de l'Éternel, je te rejetterai et toi et tes enfants. Dis ce que vous comprenez. Donc bato ba osala ndengwana bazalo kwa abwa kisi makambo nzambe. Ma osutuka kena mona ne pas comme ça mabelo kola ye parce que yenda boye nzambe. Donc tant ozolo ba ke moi ça liboso ça pour na référence dans une ndengwana. Mais la référence na bi ke mama na ngai na oto saye mais na bali mama na ngate. Na bando répétango. Na bali mama na ngate na bali moi si mususu. Moi na batu pe. Alors donc ko linga te que moi si nanga avant de se comporter ndé maman nanga za ko se comporter vis-à-vis papa nanga ou bien image ya moi si on a za nango za ka kwa lokola ye. Sinon te lokola ko sala lokola mama na biso te. Na bana ozonga ka ko lia bilo mama na biso. Lokola bongisi ndako lokola mama na biso te. Na te na lukaka mama na biso. Ekitoko te. Na bana ko luka ko accepter moi si nanga amemeli ngai biloko biso kitoko. O biloko biso nga na lela ndako na biso mama na biso atiko lambelanga te. Et ma campagne na zo sauti bilo musunga na lie pa na ye mama na biso tsika olambela ngaka te yo comme maman Sylvie oui alors so na lolu aka mama na biso mbana biso papa na biso na mama na biso malata ba uniformité moi sina tango ya bala lebite mbala liboso botala design na biso no lata boy moi sina mta chango na ndako so bato so ba yeba te so na lata bongo moi sina ngamta memango ngana yebi yango te so na landaki mama na biso monela au docteur so ko monya lango o mate ko monya lango za bien o mate ko monya lango ngamo na linya Comment on est bien? Bien. Et ça l'a bien. Et ça l'a que dans une valeur la mise à battre. Comment on est là? C'est ça bon bon. Ça va. Mais ça comment on a été ça ndenge toyokani. Toyokani. On est là mais ça koyokana. Koyokana. Il a proposé ngana bité idango eza bien. Et surtout que chaque tongo to la mukaboye parce que batwaka moka pona nini chaque jour bola ndenge on posa ka émission te. Chaque jour to la ta ndenge moko et c'est chaque jour parce que yé moko mutala mukana tongo. Ye moko bongisi bilamba o ya kolata na o ngana kolata ye mta bongisa ngo nga kote kuna na zate na yaka na koti makoti unité yango wana na bisa ki azoluka de to zala bien alinyo pesa mbali na ye azala kitoko na miso ba tuje pesa na pe bien alors nga siko musana nga somba ye musana ye akokisa ngo ba couleur sili to lati voilà. OK, nazongeli pasteur. Pasteur tozaka na première partie, la première pilier, à tozoke na kochite première émission ego melaka la. Oh, c'est 5 émissions te na yuni. Ba pilier. Na ebisio ya mibale, ya misato. Ya kokite kaka. Tozaka na kokite. Tozaka na pilier, on te rappeler balandi ya biso kati na libala yo ozu biso na kati na émission na biso lelo tozolobela makonzi to likonzi o esimba kamabala. Tolobi déjà premier pilier où eza koloba l'unité na lingala tolobi bomoko tolobi bomoko de tozo développer ndenge nini ya kokomaka bomoko. Oui pasteur nazong c'est le maloba ya misato natala na monaka mingi ozali expérience na moni bat mususu ba balani mais entre yena mwasi na ye hein bazana problème te mais problème ezo uta libanda ba influence ya libanda ba conseil ya libanda donc au moni biso nyo se ndenge to balaka tout à quelque part on a des amis on a des parents on a de l'entourage oyo ezali ko influer sur libala na biso olie na yoka mwasi nanga na komi ko yoka libanda olie na yoka mobali nanga na komi ko yoka bato ya libanda. Or nous ne sommes pas appelés to yoka libanda pour to koma bomoko il faut biso mi balé to yokana il faut ngana yokaka ye pa yokaka nga plus tozo ko yokana ndeza ko mema biso to longwa na ba extrême na biso parce que nous sommes différents na ba caractère différents na ba habitude to yek to zoa différents na ba comportement to kutana na mukili différents na ba nature na biso
Vous comprenez? Différentes éducations, différentes namakamo ebele. Mais lorsque tu kutane tu komi esika moko, il faut to yokana. Il faut y ayokanga, ngape na yokaye. Onga na koloba ayoka. Plus tu zo koloba na ndengwana zo yokanga ngape na zo yokaye. Ogomona ba ide na biso, makambo na biso ezo converger. Tozo koma, tozo longwa ba extrême, tozo kende ko se converger pour to koma moto moko. Or ceux qui tokangami na ba influence ya libanda tokoloka na te. J'ai vu une femme qui azana kati ya libala mais akoyoka ka mama na ye. Tongo midi pourquoi téléphone. O mobile azoloba eza lokolo ezoki na mai. Siko bato wana bakokoma bomoko ndenge. Eza difficile. C'est-à-dire azana influence ezo libanda. Ba influence ya libanda. Eze belé, ezo détruire mabala ebele. Mona mwasi mobimba ayoka ka mobali na ete, mobali ayoka ka makambo mwasi na ko pesa ete toli. Or que la femme c'est une conseillère pour son mari. Alors au moment où moi ces opé ça va conseil yozo yokate ozo yoka libanda tango boko échouer koloba faute ya moi si nzoka bomoko ko yate soki tozo yokate pasteur Emery mon pe bateau wana balinga pe comprendre te tango bible zo ba que le mariage soit honoré de tous et ça que le moto wana pe à comprendre na ndenge na utolo ba que parents il faut ngola tika bana bakende na ndenge pe baninga na ndenge pe bato nyonso bazalaki koentoure biso fo batika biso tokende ntango tobali soki na bali pardon docteur soki na bali donc bacamarade na tiki soki tobali tozwi bafamille totiki soki na bali baconnaissance ami et connaissance totiki bawhatsapp mosusu ekatani oyebinga te na bana kini oyebinga na linga bana kini mama Sophia baloba bozwi epesi bokabali na bana kini babila mosusu eza ndenge wana nalela bana kini fort balobi bozwi epesi bokabwani nazwi mobali nazwi mwasi na ngai ebongo eza connaissance connaissance wana mama Sophia soki elandi yo mpe ekoya ebebisa libala okozala na bango mais kozala lisusu attaché makasi te parce que tu es appelé à t'attacher balobi on va s'attacher pour devenir une seule chair ngai kutu soki oza kosattache na bango s'attache na kote ondenge mama Sylvie azoloba na malamu ngai mpo na ngai coupe esili ngai soki na bali mwasi abali mobali abali okupe nano ba relation nyonso en tout cas balandi biso kati na libala oyo toza na première partie ya likonzi to makonzi oyo esimbaka mabala na biso en tout cas pour nango napesi pasteur Emery merci beaucoup pour deuxième partie ezali tokoya ko continuer na bayoki na mopanzi pe napesi couple ya mama Sylvie pe docteur Max Kudianana. Merci beaucoup. Merci maman Sophie. En tout cas, vous avez la première partie, vous continuez pour pas plier tout le but pour le bélango 4. Yango balandi biso katina libala. Bomoni place tozali bozo kamakelele bozo mona bato bazo leka. Ezali po esika biso tozo sala émission biso katina libala. Ezali na kati ya institut moko de beauté, institut yango babengi yango kombo IBZ Collection. Yango ezali na kati ya concession Shoprite dans ce côté na local numéro 1 Shoprite GB. Na préciser bien Shoprite GB. Na kati yango moni ba papa na biso ba coiffer bango kitoko, ba coiffera ba papa kitoko, na papa Max Asali signe ba maquillera ba maman très kitoko et puis to bengi yango maison de beauté. Na maison de beauté wana yango bozomona ba robe mariage eza zinga na biso lokola toza makambu ya libala. Donc awa soki oye bako maquiller yo, bako sala yo pédicule, manicule, même massage bako sala yo. Chaque jour ezalaka efungwamaka de lundi à dimanche. Mais le quoi baza ba chrétien avant midi bakendaka losambo. Pona lelo tosuki awa. Donc tozozongela prochainement deuxième partie ya likonzi to makonzi oyo esimbi mabala. Ciao. Asitone sengo